ezali kamwa danger donc pesi biso pasi na motema ndenge tokota na marché donc kokota na kutu nakotaka na marché na sortir marché nazwi sango mama fatu akufi do esenga na emotion naposa masuba ekanga nga na kati ya transport mpona kita na latrine nake suba do nakoki so suba te donc epesi nga emotion ti nde naza boye do ozokamisa biso likambo bon mpona kokufa maladi akufi biso toyebi te do tokamwa yango donc toyebi sango ke abelaki mwa tamo boye me akoma ine bien do ti kokufa ne sikoyo donc ezokamwisa biso donc tozoyeba te donc eza nini ebomi donc ezopesa biso na émotion na motema bon kuna ma donc hospitalité abelaki te ke akota hôpital donc ka lelo nde tokokama ke mare akufi donc tozoyeba te ke non soki akufeli ndenge nini toyebi te donc bon morgue mana toza informé nango te toyekaka sango aliwa mais makambo morgue fo tokita kuna na résidence ne toyeba soki morgue nini batie corps nango merci na regret mingi toyebi te toyoki ka surprise boyo mama akufi yango wana eza mpasi na motema nzambe ayambi kaka na kimia tozongo na 9h na 9h esalinga mabe makasi aza mama tozalaki na ye tomesanaki na ye makasi motu moko to akufa bato basepela atuka regret tosepeli te toza na susi wenze mobimba commercial mais nabandi awa na sécurité na ye agent simple si nakomi numéro 1 ya sécurité gesa mama wana ile tofandi bo tozwi message ke mama kufi toyebi te ya kufi mpona nini te mama mosala esila kele na ndako bolenge bazwa posta mosala bachange moto mosusu ye afani na ndako mpe balenge ti na ndako lelo fo tomona ata ye atika ata monu me tomona ata ye boye aleki boye toyebi aleki ye boye pourkui na biso balenge ti na ndako lelo tokokoma mama kufi toza na mpasi makasi mama kobela peut-être koyela mwa fie mwa boye koya une semaine 2 semaines mais akoma il est normal mais pourquoi toyebi te na minute kaka brusquement oki mama kufi ya kobela ya grave boye wana toyebaki te lelo ka biso toyebi mosala mpe ntongo mpe tosinye so mosala mpe tofandi salongo mpe sili nde to toapele ke mama kufi wana bimisi toyebi te mameki akufi baketi bimela maoki tosala moki nde nayebi te moki baketi ye me awa tolongo to mosala makolo tokei nini ntina na ndako te bapasi nini batie ekoko na moki eza makambo eyaka bon molimo ne mpe maka na kimia yango wana bon nde toyokaki ke aplika crise après crise nde aye kokufa te wana aza pena mama ovanda na bato malgré tout moto azangaka na mabe te bon aza mama pena play na bato nyonso yango wana oyo nga nayebi apart na ye mama fatu akufi par rapport à liwa mama fatu abelaki toyoka justement bon justement tofandi na ntongo awa toyebi eloko te toyebi babengi biso justement ke non mama fatu akufi abeli te asalaka prise sikoni kofanda na ye na mama fatu eske mabe na ye awa na marché de l'été ezali te anyokeli biso trop mama wana akende kaka akende tomoni esuti anyokeli biso vraimen makasi anyokeli biso vraimen makasi koteka eza te batike ebele makambo ebele tolingi mpenza suti akende ne akende kaka tobayela tosepeli makasi tosepeli vraimen makasi tosepeli vraimen tosepeli ngai nayoki susi ebele mpona mama fatu ndenge akufaki susi mpo alongo na liberté nde nini susi ya mbongo zambe te asali malamu nzambe asali malamu te ndenge amemi molimo ya mama fatu toza susi makasi mpa mama tovandaki ne bien mama tiki biso na pasi na motema susi kaka makasi ndeko na ngai mama tovandaki ne bien toyebi mpe te sango eka lo na ntango toyekaka ke te mama kufi pasi makasi na motema tandi mpe toyebi te toyebi mpe te sango eka lo na ntango kaka boye tokompona ngo mpe te eloko te
toyoka toalela nini o te mama fata daye pasi kala motema te toyokaki elo toyokaki te awasamba me toyeba te toyokaka azosamba keke pa me toyeba mpe te soki oyebali ezodi pete nde toyeba ye mpe te ayo mpe maka na kimia mpa tofanda ene malamu toyeba te mabe oyo tomona ye mama mama azalaki mama moko malamu abandaki kotambola na wenze bato bandaki kosepela me liwa na ye tokamweke tobandi kotandaka toyoka mama kufi nzambe ayamba ye atika ye te abomba ye atika mpe biso makasi biso mutu totikali na wenze awa merci mapasi na motema vraimen komona mama kokende ntongo boye kotika biso bana makasi papa na ngai tovanda na ye bien vraiment papa azali mpe mama malamu vraiment biso te tozalaki surpris na ntongo lelo toki kasango ke mama akufi toverifie me toki ke ifo eza normal ke mama akufi akei bon mama azalaka malade depuis kala ndenge toyebeli ya azalaka maladi bona par rapport a bashake makambo ndenge elekaki na wenzebi ka makambo ndenge ezalaka tante bashake ano se manifestaki yango moniki memi mama na liwa me ake mpe maka na kimia abelaki me mingi bayebaki te ake mpe maka na kimia hôpital nde toyebi te bababomba makati kota aza hôpital toyeba te tokaka sango akufaki hôpital te baka na nsima ke akufaki hôpital intel mais fo hôpital na tozwi te bon na tozwi mena proposition ya bien te toyeka mama akufi mais baproposition ya bien mamba de na mpena tozwi te makasi esali biso pasi tozalaki na mama mais mama tiki biso vraiment esali biso mama makasi ofana mama ndeni na ona mama tozalaki vraiment malamu malgré makambo ezangaka te mais mama akei atiki biso esali biso mama na motema bonjour nayoka mawa mpona mafatu na pasi mais susi ezala mpe bamisusu parce que kaka kala mbongo na bango akenda futa bango te 18 ans bazolela bazokezele mbongo na bango mais pasi kaka eza nzela na biso nyonso tozoyoka pasi biso tokokufa eza pasi bango baoseka bamitema mabe fo tozala na mawa aza mama tozalaki na yati 18 ans ti akei susi makasi apike crise akufika bo mais toyokaka pasi aza mama ya biso mama yanga mafatu bote papa naolata te mpo na mafatu naolata te naolata yango ti naza apesa mafatu ndenge mingi mama na biso akufi mpo na shok akufi mpo na shok mafatu olepo mafatu akufa mafatu akufa te mama kei posi na motema mafatu mama banebele pesi makasi mama belete shok shoki wana esali mama kei mama banebele kei mama fatu mwasi kitoko ale na ndaka malili basi mutakosepela liwa moninga azane mama lone ebele mpo na biso na kati ya wenzi naza na pasi makasi ya mama fatu pasi sokoloba toloba eza pasi ya mama kozanga mama pasi donc mama abeliki toyokaka asali abc na shok wana nde lelo tozokake mama akufi lelo jeudi eya jour na biso mpe ya salongo toyebi te so tokoka koteka vraiment tuka pasi antuka esika apemi molimo nde mpe maka na kimia tozaka vraiment agite makasi tuka tovanda mama bien mama même confinement baboyaki toteka lobi te nayebi boza baparent pasi ezali me boteka ekar atati lelo ape ya biso toujours conseil mais ezaka nzela na biso nyonso wana susi makasi mama na biso akei mama biso tovandaki na ye bien malgré makambo ezangaka te mais ezalaki mama bopoto mama malamu soki aya te bakangi biloko akoloba bozongisela bango biloko na bango
bozongisa tia bango na ordre badéborde ti bazala na ordre yango toza pena na pasi tobandaki kokanisa lokuta me nzoka eza réalité donc toza na susi umeli na ye bikolo ebele tondimaki tela mama biso azalaki malamu soki aye akuti bino na kokotani bino bozongisela bato biloko na azalaki malamu mitokandisaki te tozondima te kakokokufa akufi bongo mpona nini eloko nini ebomi ye toyoki mpasi na motema mama na biso mpasi toyokoka te mama abana toumele bambula ebele mama sociale ebembe kufi ya mwana ya nini boye akofwisa mbongo nde bokolele kaka po eplace na ngai na biro na ngai moto akufi koto mwana mobali mwasi bokolele na biro na ngai akundi bibembe ebele awa bato bakufi mpe mibali bakufi awa apesa kuta ekiri na biso ya bana mibali koto bardad azokunda bana bardad soki akufi akokunda soki serkei asiporte nyonso yango toregrete kaka mpo na ye tolingaki azala na ye kaka soki likambo ekweya kosoutenir kaka la liberté mafata azalaki mafata asalaki mabeta bongisa liberté normal mpe biso bato bamota bazokota marché ya liberté toleka parce que nzela ya nsima tolekela bo eza bie te mafata afavorisaki biso toleka na nzela ya kati mpo tokotika bato me toyoka lelo mafata akufi bo toyebi te akufeli nini tokisanga mayadi te eloko te bakufeli nini ke moto mutuna motema yango babome koboma bo eza nini toyeba te so mafata akufeli nini toyeba te soki eza nini sanga mayadi toyoki te nde toza bo toyoki kaka lelo na ntongo ke mafatu akufi toyokisanga mayadi te nde toza sikoyo ekozala ba 1 mois et demi bo ekoka ba 2 mois te ba 1 mois et demi nga nalobi boye toyoregrete fort mpo na liwa mafatu so amanyema ya nzela ya liberté oyo ta mafatu azalaki tanokota biso nzela ya marché mais mafatu alongwe tokota so nzela ya marché su te toyeba te so mbula ebeti awa tokeleka su wapi tolela mare na biso fort a mare na biso mare asala bolamu mpo na marché na biso bon biso bamanyema ya nzela ya liberté tolebandeko mosusu balobiki asepe na liwa na ye wana mutu mabe so alobi bongo ngai nasepe na liwa mama wana te asala malamu mpona biso. Ok, merci. Bon, eloko na regrete mingi na liwa mafatu pene esalinga pasi makasi na nzambe kaka ayamba ye bien me eloko na regretaka place onga na telemi awa nga aza président apesanga biso parking awa me administrateur ya sika ye abengani biso mama feta te sika yo ozali yo kaka place oyo opesaka biso babengani biso grâce à corner bienvenu nde toza me na kati ya marché aboyi toleka place oyo mama feta apesa biso toleka me nzambe kaka ayamba ye na kimia toyoki mpe kaka parce que rimer aliwa ezalaka mpena bien te soki 2-3 fois ekomi ya solo mpe toyokaki yango kaka mais la grande surprise toyoki eza ya solo comme eza liwa epesaka merci na nzambe azali toujours bien na biso malgré ça nzambe abengi eza tour na tour lobe eza tourne lobe eza tour ya mosusu lobe eza tour ya mosusu mais le liwa eyaka biso ya misu esaka biso eza to makasi ya kobanga lisusu nde nzambe to comprendre que Dieu est grand bon wana toza mpena na information sire te ke abelaki mais toyokaki avacance surprise ke akufi papa tonyongi fort tonyongi makasi mpo na liwa mama tonyongi akosakana te nzambe kazwa molimo na ya pema na kimia toregrete tovanda ye malamu bema na mama mundele toregrete kaka esali biso bana ye pasi toza kaka na kolela ye osepela liwa na ye aza motema mabe asepela liwa na ye aza motema mabe biso bana ye tonyongi akosakana te liwa ya moninga mpo na nini azali mutu lokola ngai ndenge nazali azalaki na poste oyo ya bana yoka bato ebele mutu nyonso mabe ezangaka te bolamu mpe ezangaka te mais jamais okokosepa na liwa ya moninga ezali mabe na baoyo bazosepa na liwa ya mafatu tovandaki na ye malamu parceke aza mutu oyo akambaki etuluku ya bato mosusu bakolinga ye bato mosusu bakoboya ye me bolamu ye asali na wenze oyo bato wana baza batemoin ya koyoka mpe conscience na bango baza temoin ya koyeba ke mafatu asalaki biso o bolamu ezali baza mpe awa bolamu na ye papa bon ye asinteresaki na bato ya wenze te
azalaki social tozoteka aleki na ye akokipe mutu te teka eloko na yo vanda na place na yo abuo bia azalaki mabe te na bato biso toyebi mama boboto asungaka babola asungaka bavevi mama moko malamu penza place azali nzambe apambola ya bakisele pende ebele na liberté eloko tokobakisa eza mpasi oyoki mpasi na mitema atake mama azalaki na biso abandaki kozala mpe bien na biso neti biso osala na labo awa abandaki koleka biso tout le temps azalaki ne bien azalaki na malamu na ye asali mpe ya mingi oyo biso tomonaki na marché malgré moto azalaka na malamu na mabe na ye toyebi mais epesi biso kaka mpasi biso mpe tovandi toyoki kaka nde bato bazoloba liwa mama Fatou ça fait mal tomo mpe lotoloba te topesi kaka nzambe merci yoki mama Fatou akufi premièrement na ndima ete eloko nini ekoki koboma boye kaka susi ya wenze nayoki mpasi na motema mama soki akufi ebemba mama baya nango na terrain na ye toza na besoin na ye mama asikali koniokola biso mpena makasi te soki bakangi biloko komi na biro akopesa o conseil alobi botika bongo kaka boye na ntongo toyoka mama akufi nasengi bomemela biso epembe na ye awa tolela makasi na regrete mpe na comportement mama nde tobando vivre na ye nandimaki teke mama kotika biso na mawa boye atiki biso na pasi makasi te biso bajeune mama bando oyebisa biso soki ozangi moko mokoma na biro bozwa boye mama apesanga mesa na kati ya wenze oyo akwaza mama me na regrete makasi esali su pasi makasi na regrete nandimaki teke mama Fatou akokufa me nasengi ebembe na ye baya nango ntina wenze awa bayela biso ebemba mama biso tosepela bana na ye baza awa baza ebele bana na ye baza awa après bayela biso ebemba mpona nde tofana mama bando se comporte bien mama azalaki mabe na mutu te mama azalaki respecte mutu tu toza mobola toza na mbongo mama ayebi korespecte yo yango nasengi na ebembe na ye eya pende na wenze oyo tosepela mama ya biso nde tobando ofanda na ye nde tozalaki na ye tofanda na ye en tout cas esalinga mpasi makasi conseil bien mapase ezala courage mama moko aza malamu azalaka bien soki akoti na wenze mwana nyonso arespectaka ye apesaka biso mayele apesa biso chazesa mayele tozanga bambongo neti nga na bandanga na 20 000 me nakoma na wenze mama Fatou nasimba ba 10 000 nakoma na mbongo sante vanda mama Fatou mama malamu tozala posa tolela mama ebembe na ye ya mama moko gentil mama moko malamu apesanga conseil akonsele ngai aza malamu mutu nyonso na mokili azanga mabe te ata yo batie yo nani batie yo nani okosala kaka ozalaka na mami me mama Fatou aza bien merci mama akepema na kimia tolela ye ebembe ne ya aza bien biso mpe toyoki yango sango ya mama Fatou epesi biso nyonso mpasi nga na bandi marché liberté lelo te naboti bana na mibale na marché liberté natikala komona mabe ya mama Fatou te malgré tout ka bato bazala nde na nsima na bango nde bato balobaka bango makambo mabe me mabe ya mama Fatou natikala komona yango te me nayoki mama Fatou akufi lelo epesinga mpasi makasi nde naza boye kutu na bandi ayekolela me natiki kolela mama Fatou akepemaka na kimia nga nauti kozwa ngo na ba 8 ata nauti zandu na naokataka prince nayoki sango na parking mama Fatou akufi naokama naondima kutu te ta na ya baninga nyonso baoloba eza mpe ya solo mama Fatou mpenza akufi toyemona mpe bino bokoti seke mpenza eza likambo ya solo mpenza balobi abelaki te oyo apika eka crise bon liwa mama Fatou toyoki yango maintenant tondimi teke eza solo to eza solo te mais soki eza solo vraiment oui aza moto azangaka mabe na ye te mais mpo na ngai nazala souvenir moko malamu mpo na ye parce que nabanda koloba ngo wenzo soki etikali propre boye parce que azalaki femme moko azalaki tout terrain Fatou azalaki multi service oya bana kosala mosala nyonso atikela teke baagent soki efa abima biro akosala tronde ya marché mobima azalaki na mwasi moko vraiment active na mosala azalaki mpe compréhensif soki oye na dossier na yo olobeli ye
akoyoka mpenza ndenge esengeli soki emérite kapesa réponse na compétence na ye apesi mpe solution. Ok, merci beaucoup. Mama ya bana ebele oza mama meseneki pembeni ya bato soki likambo ye mama obandaki kobima take mama kasi tomiyoki pasi ke mama kei pasi ya mutu bomeseni kokabwana ezali pasi yango na miyembi mpe na mileli mama kei ye mama okei elaka te oliwa ya mawa mama meseneki ye pembeni ya bana lelo okei ye liwa ya mawa mama kei ye mama akei elaka te oliwa ya mawa. Merci mama. Nzambe abombaka milimo ya bato akanisa te na bolamu moko osalaki na se ya ntango alimbisa ya bomba yo na mboka elaka. Merci mama. Papa ya ngai twana pasi makasi koyaka na ndako kokoma na ntongo esiseke mafato akufi 18 tosali na mama epesi biso pasi makasi toomona kutu nde tokokoloba te atuka nzambe azwaka molimo nde na kimia pema na kimia toyoki pasi makasi mpenza ya koleka pasi esali biso pasi ta kofala na mutu panda 18 lelo akei atiki biso taki pasi eleki makasi tokoki te atuka tokoki te na nzambe kaka ye moko ayebi ya mokano sepera liwa mutu te mais oyo vraiment epesinga mo esenga en tout cas satana yamba molimo na ye bamesa biso yaki minene akondisela biso bamesa atala mingi basala biso wese na se ya mesa mpona monaka biloko ya mokili eza vanité de vanité atiki yango liloba soka yango bon esalinga bien esalinga bien tosepela liwa mutu te mais mpo ya ye esali biso bien tonyokwani tonyokami na liberté likolo ya maya fati toyene bamesa ekomi ba 50 cm tala mira monene batongela tokoma ofala na nzela atongela biso tali na sa mesa soki bofilme bokomona sala biso awa eza vraiment vrai pasi tozalaki na ba 1 mètre bakomisi biso ti na ba 60 cm tala wese baye kotongela biso dal awa filme dal awa bafilme biso dal batieli biso dal awa na se ya mesa tozoteka likolo ya dal tozolia likolo ya dal wana nyonso likolo ya nani ya maafatu te liwa mutu basepelaka nango te me molimo na ye soki ekotelengana wana ye moko mutu aoyeba basepelaka na liwa ya mutu te me oyo asali biso awa eza vrai pasi yango ebele moto babi baza na esengo biso tozalaki na bamesa na kati ya liberté leta ya mafota atongi koto oyo bamesa nyonso babotola biso tokoma kotenga na kati ya wenze me ndenge nzambe azwi liwa na ye akende biso mpe totika nini totikalaki bapema na kimia tofanda na bano nyokola biso mpo tobona oteka bamesa na biso koto nyonso tobona ozala bamesa abotola bamesa nyonso tobotola nyonso azwa tozosufri tokoma kotika likolo ya bongo papa epesi biso pasi mpo mama tozalaki na ye akei atiki biso epesi kaka pasi molimo na ye mpe makaka na kimia toyoki sango obela te toyoki kaka o akufi me masango maladi toyokaki te tokobasaka elo moko esali biso pasi taka tomisaka na ye ampani totali kaka mwa ta moke topede mama tomonaka ye lisusu te toana susi makasi ampande biso mpe bakopera tosoli mwasa pembe mpena esali biso mpena pasi makasi biso mpe bakopera tolela te azalaki na ye mwa bien ampani azalaki mwa bien mwa pe mabe mazaka pa oui c'est depuis 2003 tant va sali marché maman yaki to fait na maman bien en tout cas mutu asangaka mabe te mais maman eba ko na bana na ye moi c'est depuis 2003 que je suis chef de pavillon ya Mokoto soki likambo eza na wenze azalaki tout le temps kozala na biso azasi maman moko aki social même omona bashene batomboki il intervenait na makambo nyonso bon eza liwa tozwi sango yango avec badouleur ebele mama kei oui c'est confirmé mama tiki biso eza pasi c'est choquant tala moto bovandaki na ye mama kei bon ya koloba eza mingi te et son âme repose en paix bon mpo na ngai nakoki koloba premièrement aza mama oyo tofandeni malamu nalingaki ye mingi mpe nalingaka ye molimo ne mpe mwana kimia azalaki na malamu na ye mpe na mabe ezalaki côté négatif te oyo ngai namonaki mama parce que privilégiaki trop baétranger quoi toko neti
bendien bachinois biso bana mboka tokokende oza mpe na mbongo oza na mposa bapesa espace otonga mpe maison baopesa te me bendien na bachinois bazalaki na facilité place wana toande ocomprendre toande koregrete mpo na mama mais côté bolamu ne en tout cas regret nange eza par rapport nde tofanda na marché na propriété eloko epesanga mpasi makasi vraiment en tout cas papa na biso aye sika alanda modèle ya mama Fatou vraiment astabilisaki syndicat propriété na liberté ezalaki makasi vraiment tobandeki korespirer bien quoi par rapport ya misala bandeki kosala vraiment eloko emarke ngango wana bon eza nzela ya biso nyonso tu vraiment oyo azosala malamu akonte kosala oyo mpo bandeki kosala mabe atika molimo na ye vraimen epema na kimia papa a biso toza na liberté na marché de la liberté eza ya solo biso tokonfirme yango eza ya solo mama Fatou abeli te toyoki te abeli oyo boye na biso toyikaka oyo mama Fatou akufi biso mama wana aza mama na biso makasi oyo biso toanda olinga mingi aza mama na biso makasi toanda olinga mingi na kati ya marché de la liberté toyebi te mama Fatou akufi na ndenge nini maladi to nini information biso tozi toyi kaka mama Fatou akufi toyebi te akufi mpo na nini ata sangwa maladi azaki hospitalisé boyoki pe te bon moi personnellement nayoki ata sangwa maladi te nayoki te oyo tomonaka mutu mosusu oki ozala mamosusu maladi eliai na nzoto biso tomonaka mutu azotambola na nzela oki okoya pe subitement akufi pe. Ok, merci beaucoup.